Omoni lokola tozopekisa bolingo, ozoboya, ozoboya. Ntango okozwa déception ya monene makasi, pa mbala moko okomi protocole nini na église, parce que mutu ifo koyoka. Bazopekisa bolingo, ozolinga oyoka te. Bazopekisa, toza kopekisa yo, tika mwana mobali wana aya koteko na Dubai na vengavenga, avandaka na basi te. Olingi koyoka te. Oyo bozokosanga moko, nazwa expérience. Ah, ozwa expérience, expérience bazwaka yango na ndenge me na tuli bazopesa yo te. Yoka bato bazoyebisa yo. Mobali eloko, mobali wana, mobali mobimba eloko aza nango kaka na vérité. Mbote nyonso eteka lukuta, akoteka yo. Baya koteka na bareine nde bazoteka baninga. Keba, hein? So balobi na yo, yokaka, yokaka, on ne sait jamais, Oza teti lokola kaleso ya sika, nayebi kutu te, hein? Mobali mobimba ozotele. Soki omoni mobali mobimba, mama, so, mobali bazobima solo ya mbuma valise oyo ozobengana nde libala, okodoka mama. Mobali aza na parfum te, elamba na bambuma valise na bilamba babutu ebele, okanisa soki zambala, hein? Mobali mobimba babutu ebele, mobali mobimba azolumba solo ya nini, ya mbuma valise. Yo ozobenga wana nde libala. Mawa mama, ntango bakobeta déception moko, mbala moko okomi protocole na église. Lala lulala, depuis Kipomba, nati lokole Papi Mboma, nabebisi makambo ye, Didier Lacoste, Fally Ipupa.